Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oyebi likambo ex ya Modero? Nga na mwasi ya Modero te, natikala kozala mwasi ya Modero te, tikala kozala mwasi ya Modero te. Ça ne se cache pas, baza ozala tout le temps na ya Mode, tout le temps, tout le temps, tout le temps. Mais peut-être que c'est normal que bato bakesana banzela. Apport na nga, nakoyeba kosala mosala na nga nde evandisanga pembe na Modero. Donc nayebi Mimi, donc na banzunzu na ye akoki koignore Modero te. Ayebi, aza motu na ye ya kala. Yango nde aza mobali mignon. So na bino azwa ye, oboyanga te. So aye mpe pembeni na nga, je t'aime, na boye te, mais azala te te, mais azala te. Je sais qu'il y a Modero a contribué dans ta carrière. Ezala te kaka pour la plaisir à micro to ya télévision. Faut moi minimum à reconnaissance ezala. Vous aviez eu des relations intimes, tout le monde le sait. Baninga nyonso bobenganaka biso na WhatsApp? Bon, nasola plus na WhatsApp kaka na Hans Luzol, kaka na Hans Luzol na ye. La Duchesse? La Duchesse, Mike, naza na numéro nete. Na sens relation nini yo ozala na Gérardie Suika? C'est vrai que on avait des relations. C'était, hein, donc, Donc quoi? C'était mon ex, oui. C'est-à-dire que si tu comprends Junior oye zozengi bosala bato ebele. Na ye yango, on dirait na 2004, Gino la azalaki déjà, hein, parce que Gino la, ouais, Gino la azalaki parce que azalaki kozala na Saisai. Basala bamamicho, banini, badéguisement, babiloko wana, tout tout. Mais première fois na ngai namona Duche, première fois na ngai namona Modero, première fois na ngai namona vieux na ngai Alain Mayonnaise, namona bato wana nyonso ntango bayaki kos'intégrer na kati ya groupe Pléiade oyo ya Mutama Sebe. Donc j'étais tout jeune, mais ils m'ont trouvé dans ce groupe là. Ah, c'est que déjà bon bayaki na nsima na yo. Oui, bayaki na nsima na ngai na groupe wana. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Esaki bino YouTube oyo eza na bakolo nango mpe banzambe ya YouTube ezali mpo bato bayebi internet makasi lokola babiso ba Kevin Epanda Lekechu, biso yeyo. Esaki bino semaine oyo mwa mobimba tokosalaka revue na biso abengongo bavérité bakasi, tokolobelaka plus makambo oyo baartiste oyo ezoleka na kati, parce que monde artistique oyo eza na makambo ebele. Bokomona bao baya koseka, baya kongonya, baya kotourner, mais basala makambo ebele oyo baboma na mitema oyo balobaka te. Yango ngai tant que Lekechu de jeune producteur naa kozalaza na baartiste ebele, yango na kolinga babimisa oyo baza nango kati, parce que kobombabomba mabe, parce que bakozoba na hypocrisie ezala kitoko te. Lelo tokosala vraiment rubrique na biso ndenge yango bavérité oyo boyokaka baartiste boka plus vérité, plus makambo ya bango oyo esengi baloba na monde na bango. Yango na kopesa vraiment merci na bato nyonso bapesanga baconseil, baremarque na bino mpe nazoyoka yango sur émission ezoleka awa. Tokoyambaka baartiste comédien. Lelo vraiment bolingaka ya mingi, aningisa, asala basuccès ebele, asala bafilme oyo elelisa bato, bato ebele mpe bashoka bango, bato ebele mpe bamitungisama mpona bafilme ya ndeko na biso le mignon garçon. Il est tellement mignon, aza vraiment asala bango kitoko, mais babi asila parce que bakisi asimba esala bongo. Il paraîtrait, selon bamurmure, ke aboma mama na ye. Kokufa ya mama na bango yango motu esilisa ye, toyebi te. Mosusu oyo mama bango toza kosimbela ye, tokoyeba awa na rubrique na biso bavérité wana. Apesi vraiment merci na ya Papi le Roi, la carte limité, formule ya suka, bilanga ya ero ya Papi le Roi. Mpe nabosani te, babi azalaka na gouvernement mobimba, komona José Ndombe Showman, premier ministre Junior Musuku Prete, napesi yo mbote. HP Redo, napesi yo mpe mbote, sans oublier si ya Molex Aigle Noir, si ya wana ve na nga olobi lisusu Chichichibola ya biso Ekabongo Kasongo. Il est tellement mignon, il est tellement fantastique. Toza awa chez Lekechu, tokosala toujours mosala. Nakosenga Jonathan afungola biso, tokutana na artiste na biso Junior oyo balela ye trop. Asala, nazala na ofani parce que naza na fani bata théâtre, parce que ayebi nde tozalaki, zalaki lemba mosenzi aza te, tosololaka bien, makambo kinda kitoko. Eza première fois na ngai nayambe banda na banda carrière na ngai oyo, makambo na ngai ya bainternet. Eza mbala liboso nayamba ndeko na ngai, frère na ngai Junior, na kati ya émission na biso oyo Bavérité. Lelo vraiment tokolinga, Junior, tosolola na yo, opermettre tokoloba bavérité nyonso oyo eza mpona monde na bino artistique. Leketchou, je pense que émission déjà une opportunité bien pour na ngai pour se retrouver dans le même plateau que yo. Et tu sais qu'on se connaît depuis très longtemps, avant même casquette, il y a qui journaliste, il y a chroniqueur Rosalie. Donc on est là, tu es que tu solo là. C'est vrai que toute vérité n'est pas bonne à dire, mais on va gérer un peu comment est-ce que ton solo là par rapport pe na respect na ba fan na biso, ba sepela na biso. Donc naza le bienvenu sur ton plateau, chez toi à la maison, un beau cadre. C'est comme si on était en Europe. Ouais. Voilà, tozomesanaka, eza grâce ya bato basoutenaka, oyo balingaka biso tozala propre, lokola bada chichichichichi bola, lokola ya baya Wili Musheni, oyo batikaka nga telingaka petit na ye toujours azala vraiment dans le bon. Junior, toyi toyeba nano Junior akenda wapi. Il y a des gens, il y a des fans oyo aye batunaka yo: Junior oyokanaka susu te, eza nano cause ya nini? Merci Leketchou pour la question wana. Bafan ebele, c'est vrai que il y a eu un moment où nazwaka découragement moko na kati ya carrière na ngai, nde esalaki ke na disparaître mpona kende na ele mosusu ya masolo ya bamarketing, ya bapromotion ya baproduit na basociété laitière. Donc nde eza vraiment sujet, eza vraiment yango nde esalaki ke na disparaître. Moi, découragement moko ya moke nazwaki esali ke na disparaître, mais nakendaki place moko na travaille, mais grâce à bafanatique, grâce à bato nyonso basepelaka na Junior Lusaulu, na courage oyo bapesi nga, bato ya partout, ezala Poto, Afrique, partout esika bacongolais baza, na baoyo nakutanaka na bango na baséjour na Kinshasa, na bao mpe bazalaka awa, bapesaki nga vraiment beaucoup de courage. Bayebisi nga: "Non, Junior, tu joues bien, mais pourquoi disparaître boye? Tu es allé sans tambour ni trompette." Donc tellement baraison ezalaki personnel et puis multiple, nakokaki peut-être kodécortiquer nyonso na bango te. Ouais. Bon, obi décourageaki yo na ezalaki cause ya nini? Ya yo moko to artistique to na makambo nini? Nanu kolemba art ya yo, likambo oyo osali to yoki ndeti na bayina otangela yango, mais moto akotikela oyo alingi boye te. Ezalaki nanu plus cause ya nini ke Junior atika nanu masolo ya art? Je sais pas expliquer non bato bakota parce que eza bavérité. Oui, je pense que Leketchou, na kati ya vie ya motu nyonso aza na talent, et arrivera toujours que moto akóma na degré ya koignorer même oyo ye aza nango comme bapotentiel na kati na ye, ozomona. Donc il est arrivé un moment dans ma vie où j'avais mis d'autres choses, d'autres plaisirs ou d'autres priorités liboso même ya mosala oyo ya nga. Au fait, peut-être la vie avec les copines, les femmes, les tout, donc l'amour de l'argent et tout et tout et tout, nde esalaki vraiment que na nazwa découragement moko quelconque, parce que bato nyonso basepelaka na biso, bafan to bachéri to n'importe qui basepelaka na biso mpona mosala oyo tosalaka. Donc soki tozwaka bacontact, eza mpona bamonaka biso sur le plan invisibilité. Et puis ntango todisparaîtraka, esalaka que tu n'as plus de contact, tu n'as plus d'appel, tu prends plus de code, donc tu prends plus de colis. Alors ça ekoma koranger mutu na kati na ye. Donc c'est ce qui m'était arrivé. Nakocacher yango te, parce que ata so na caché, nayokaka partout bato balobaka Junior, eloko esalaki ke abunga, akita, succès kita, eza peut-être basi, eza boye, eza boye, eza boye. Donc mais maintenant, eloko nakoloba ke lokola conscience na nga ezongi en place, volonté ya mosala, namoni mpe komata ya baninga mosusu na baoyo baye nsima na nga, epesi nga courage makasi na bi ke ata soki na kokufa lobi, mais faut nakufa na kati ya combat. Nakokufa te na croisade de bras, non, je ne vais pas jeter l'éponge. Il faut na continuer bataille oyo, donc jusque na dernière goutte de sang na nga. Et puis esali ke barole oyo nabandaka kolinga nasala, parce que moni barole lokwa ya Junior ya bafrançais, un enfant consciencieux et tout, eza babiloko oyo bato ndeti na groupe Mbuta Masebe, ntango nabandaki, baorientaki nga na sens wana. Mais moi, j'avais plus envie ya kojouer barole. Ya badéguisement, hein, peut-être na joué wara to papa moko ya mokongo to ya moluba to ya mongala. Ntango mosusu na se déguisé en femme comme je le faisais depuis mon enfance. Bon, ntango nayeba orienté nga na rôle, non, yo omoni oza non très jeune, il faut salaka junior. Je l'ai fait, j'ai servi de gens plusieurs années naki junior et puis nabi que junior aobunga jamais, aozala toujours. Mais barôle lokwa oyo nabombaka liboso na kati na nga, lokwa ya Big Mama oyo lelo, rôle ya travesti oyo nazosala, bato ebele batali déjà na Mayonnaise, na Mamodero, Badede Chibambe, Baminata na bagabi na bango, bapesi nga opportunité pour que nalakisa personnage na nga wana. Mais oyebi ke Kevin, personnage wana, avant na bando osala yango, na banda yango kala, avant même que to bando otala Mike la Duchesse na télévision abandi osala barôle wana. Avant même, nazalaka déjà na bapersonnage wana. Bana classe oyo totanga na bango na Dibasa, na Bakandi, Bairene Dibasa, na Baconsolate, Bapatrik Paka, Bachelor. Sandra Makwala. Bamakwala, Sandra Makwala wana, mwana classe na biso, même avenue na bino na Miau. Donc Bacharon, baningi ebele totanga na bango, na banda kose déguiser en femme mpona kende rendre bango visite le soir. Ezali koétonner bango, babiso ngo Saulo azoluka bino, mais oya bango Saulo yango ya mwasi. Alors ntango Mike abandi osala rôle wana, nalobaki: ah, c'est que je n'ai plus le support ya kosala yango, parce que biso na Congo, so moninga asala eloko moko boye, soki yo mpo oyo osala yango, bolandi ye. Donc nabandaki kose gêner mpona asala rôle wana. Nabime bato balobaki nalandi Mike etu etu etu. Ebe ntango Master mpe ayosala rôle wana, Lindo mpe Brifi ayosala rôle wana, mais naye koremarquer que bato nyonso basala barôle ya travesti batikalaka kaka na cliché kaka ya travesti. Mais nga lokola nalingaka nazala lokola Eddie Murphy, lobi na bapotentiel nyonso oyo naza nango, na barôle nyonso oyo nabombaki na kati na nga na bino, c'est une bonne occasion, faut nabimisa yango. Ah, Brifi kutu kala te kaka azosala niki, Brifi mpe aye aosala oyo, natali succès oyo azosala nango te, mais nabi te, epesanga succès, epesanga succès te, mais je sais que ndenge na osala yango bien, ça va donner du succès. Nde naosala yango, na hésita temps ebele mpo nasala yango, mais naokangama kaka na yango te. Lekeshu, naokangama kaka na yango te. Junior akozala, je peux jouer deux ou trois rôles dans un même film. Donc na film oyo Big Mama azali, junior mpe quelque part akozala, soit il passe à Big Mama, soit on va créer pour que bato baloba te que bino tu bolandi kaka lokolo moko. Non, rôle ya moto vraiment ezalaka te, parce que omoni ntango Kabamba Masasi ya bandaki kosala théâtre ya bakizengi, mais avant lui, Kimbanseke, papa alobe, azali kosala mpe kizengi. Alors bapululu na baaida baye boya na babuyibui, mokolo rôle eza nani? Mokolo rôle aza te, parce que barôle nyonso tozwwaka ezali reflet ya société. Tozwa yango na kati ya société, ndenge place tozovivre, ndenge bato bagenre tu baza, yango peut-être tomemaka na scène. Donc tozolanda motu te. Ndeti nga Big Mama, na rôle na nga, nazolanda ni Mike, nazolanda ni Nada, nazolanda ni tantine Lindo, Brifi. Nasali effort que Big Mama as'exprime na mwa français, mwa anglais. Lingala, voilà. Aza sitoche trop te. Ah. Mais il y a le gars so esengi que nazala sitoche na oloba ma e ya nyango e nyango e ta mobali oyo amatebus e ta mobali wana mbongo te, ta baoyo bachere, ozomona rôle wana. Voilà, rôle wana vraiment junior obi comment oke basuccès eyaki, basi ebele ebele. Oza mpe moto oblessa bafille ebele na nord oyo osalaki, oyebi bafille mosusu kutu so ayeki, famille eyebi te, mais junior ayeli yoki yango te, esalaki yo motu likolo mpe ekomaki impoli vers baningano baartiste. Junior omonaki yo nde okoki, junior amonaki ye ndako, parce que basi presque na année ata quatre filles bazwaka elaki, c'est vrai. Lekechu, omoni, so omoni moto mosusu abali te temps ebele, eza te kazangi mwasi ya obala. Eza na situation mosusu, babel homme, bamignon baza, bakutana nango, eza l'embarras de choix. Omoni, motu faut oyeba ko se définir na choix que choix na nga, en tout cas ata mpasi, ata minyoko, na ozala na intel. Mais ntango oyebi que na nord, na sud, na est, na ouest, na centre, naza na bato, mais oyebi te okende kote nini, ça peut t'embrouiller aussi. Donc bareculer pour mieux sauter nde esalaka bien. Mais na sens moko olobi wana, Échappé ngai. Orgueil. Orgueil, Lekeshu, je suis bien éduqué, nakoya kovanter éducation na nga awa te, mais naza mutu, nul n'est parfait. Naza santu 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 te, naza mpe na bamabe na nga, mais bato ebele bayebi ke soki eza na eloko oyo na affichaka liboso, eza respect, orgueil te. Donc je suis très différent na baartiste ebele, na baoyo baomata lelo, na baoyo babandaki kala. Oyo ngai, bato ebele kuti na solaka na bango, baseplaignaka na bacomportement ya bato ebele mpe epa na nga. Ah voilà, tel, ah, je l'appelle plus, ce sont trop des orgueilleux ou des orgueilleuses et tout. Bato basoutenaka biso eza bato ya Poto, bango basalaka biso, bango mpe balongolaka biso awa na Kine. Ministère kuta ebimiselo ata un franc te, mais ok, pour vivre ailleurs, ok, vivre mpe bien. Donc il faut tozala toujours na mwa respect na public wana oyo bango bakoma ministère na biso, bango bakoma ministère na biso mpo bango basoutenaka biso na makambo ebele. Donc Junior, place ya baimpoli, place ya baorgueilleux, c'est pas mon genre. Donc c'est pas que naza parfait, naza mutu, naza na mabe na ngai, nakuzo namoni mabe, naza molangi ya pembe, nakoloba, mais avec beaucoup de politesse. Donc nayebi korespecte bato parce que respect ezalaka mutuel. Tu me respectes, je te respecte. You want not to respect me, it's difficult for me mpona respecter mpe yo, mais na ndenge ya respect, on respecte tout le monde na égalité. Na égalité. Junior oye na monde ya nzonzing to boye okutana nani amemaki Junior na monde ya nzonzing? Merci Lekechu. Na monde ya nzonzing, moto ya liboso vraiment amemaki nga eza maman Mimi Loleka, maman Milo, parce que na banda otourne na nga na Masebe, mais naleka wana na banzonzing te. Mais maman Mimi Loleka nde mutu, tellement tozalaki, yo oyebi quartier ndenge toza, ayebisanga jour mosusu ata osala eloko moko na Chris Ibanga. Chris Ibanga mpe baprésente ngai ye epai ya maman Mimi Loleka. Et puis nayo koyeba na ba Diego Musique, bavieux na nga nyonso baparis, bamanu Luvaka, bato nyonso, baEric Divita, bato nyonso bazali kosoutenir nga. Donc canal ya liboso ezalaki mama Milo. Ntango amemi nga epai ya Chris Ibanga, nde permettre que na tourne ba Les Aventures de Saisai, na tourne na bama Pasi, na tourne na ba, excusez-moi, Tatu Ife Shiko, Tatu Kalombo wa tika biso, totourne na bato wana nyonso grâce ya piston oyo mama Milo apesaki nga. Et puis après, bakomi mpe kodécouvrir nga à gauche et à droite. Lobi kuna mwana koko ye koya maître ayebisi nga: non, j'ai parlé de toi quelque part, comme si nde eye kosalaka ke bato bakomi mpe kosepela na nga, mwana nauti wapi ya bafrançais et tout et tout et tout. Na ndenge na continuaki, mais mama Mimi Loleka aza moto ya liboso. Donc il faut beaucoup de respect et puis beaucoup de reconnaissance na ye mpona baloba un bienfait n'est jamais perdu. Ah, nani oyo okutaka ntango ye na monde ya nzonzing po bazofrappe vraiment na génération na bino lobi? Oui, ntango ngai nayaki wana, nakutaki tellement nazalaki vraiment sous informé na bamakambo wana, mais nakutaki bagroupe ya Kilimanjaro ezalaki deja kosala succès. Vieux na nga Rock Bokabela Bodo, na bafilme moko asalaka Héritier, ecartonnaka nakoya basango nango, bamama Eyenga, bamama Asitu, bayaya Bambatasiala, bapapa Tito, bameta, bapapa Dudunga Fura, babuibui, bamama Ebakata, bamama Epela, bapapa Koba, bato ebele ebele ebele. Na génération na bagarçon? Na bagarçon? Oui. Na bagarçon, ntango nga nayaki wana, na bajeune garçon ya génération na nga, namona motu ndimi te, peut-être bato mosusu, mais ntongo nayaki, oui, nakuta Mampasi Mark Spies. Mampasi akoma diamantaire, akende remplacer papa na bango na Chikapa na makambo ya diamant. Michel te oyebisanga dernièrement kaproduisa bango na Esobe na Chikapa une fois, et puis bazwaki mpe bafacture ya bien. Donc ye mpena nde aza jeune oyo na bandaka komona mingi. Na nzonzingi? Oui, na nzonzingi, ye nde na ndomona mingi. C'est-à-dire que si tu comprends, Junior oye nzonzingi liboso bato ebele. Na ye yango, on dirait na 2004. Oui, na 2000, 2004 je pense, 2004 ou 2005. Bongo wana baduche baza nano te, baduchesse, ba Hans, bato ebele, bajunior déjà baza? Bon, Gino la azalaki déjà, hein, parce que Gino la, ouais, Gino la azalaki parce que azalaki kozala na Saisai, basala bamamicho, banini, badéguisement, babiloko wana tout. Je crois la Duchesse après kozala, mais on dirait période wana bandait peut-être que jouer rôle moko ya papa. Papa Kanza, je crois. Tobanda mpe kotala yango, la Duchesse azalaki, mais nayebaki ye na personnage ya papa Duche wana. Vieux na nga abandani bathéâtre ne déjà, abanda kala ya baclasse na bamokengeli et tout, bathéâtre scolaire et tout. Mais première fois na nga namona Duche, première fois na nga namona Modero, première fois na nga namona vieux na nga Alain Mayonnaise, namona bato wana nyonso ntango bayaki kos'intégrer na kati ya groupe Pléiade oyo ya Mutama Sebe. Donc j'étais tout jeune, mais ils m'ont trouvé dans ce groupe là. Ah, c'est que déjà bon, bayaki na nsima na yo. Oui, bayaki na nsima na nga na groupe wana. Mais je ne sais pas soki nandimi mpe te ke nga na banda théâtre liboso na bango. Peut-être ils ont commencé avant, mais na bastructure mosusu. Mais ngai, pour la première fois namona bango, eza ntango bayaki kos'intégrer na groupe ya Pléiade oyo ya Mutama Sebe. Na Nzonzi sikoyo, bango mpe yika nsima na yo? Na Nzonzi, bon, peut-être. Peut-être. Peut-être, parce que nakoloba peut-être, hein, parce que je suis pas trop sûr, je peux pas affirmer des choses oyo nayebi te. Peut-être ntango na tournaki boye, soki Ducha tournaka nini. Non, ezalaka na moti te, emonana basi. D'ailleurs moto mokolo azobeta boye, po ntango toye esika boye te, neti na YouTube, na bajournaliste ya internet te, moto mikolo aza toyebaka, eyobi te. Ngai na ye Nzonzi boye, otali bagarçon, est ce que bango mpe lelo, génération lelo, po bagénération kolobela lelo na miso ya théâtre, fo olobela bango mpo baza bato oyo bazazaza nanu. Est ce que okutaka mpe mwa eloko ekiri wana, clique wana, lelo bakosala makambo bazalaka? Ntango nayaki Nzonzingi, franchement nakokosa te, ntango ngai nayaki, beaucoup namona bango te. Beaucoup namona bango te, beaucoup vraiment, sans vous mentir, namona ye bango te. Peut-être baza évolue na bafilm mosusu oyo ngai natalaki te, mais ntango ngai nayaki. Yaka na 2000 combien? Je pense efe à 2004. 2004 wana oye, génération lelo ebimi oyo otikala okuta bango te na monde ya Nzonzengi. C'est bien, oyo évolue mpe Junior, yo na yo kaka kote ya français, abengaka bato mosusu te, babengaka kaka yo Junior, babengaka kaka yo Junior. Sikoyo na lelo nde makambo ekóma boye, français bagénéral ya français babima, Junior place nozala susu te, edérangea yo to? Non, Lekechu, ekodéranger nga te. Théâtre nga te nasala yango. Art eza mama na biso, nga nakoki kobala mama te. Donc ekodéranger ngai te tant que biso mpe toyaki, tokutaki bato bazalaki. Pendant que biso toza, bamisu mpe baye. Soki biso mpe tokie, basusu baotikala, basusu mpe baotikala, bato baremplace bango mpe baoya. Donc edérange nga ata na eloko moko te, mais plutôt epesanga courage. Première fois namona Bobo azojoue na film moko ya Elle et moi, ezalaki ya Chris Ibanga, nakifaki jeu na ye, nabi: "Oh, on dirait nga." Oh, mais namona mpe biloko mosusu oyo ya nga te, oyo namonaki ya ye moko, nabaki: "Ah, il faut nayiba eloko, ah, il faut nayiba", parce que moi je sais emprunter des choses chez les autres mpo nasangisa. Ntango nasangisa yango, oyeba mpe teki nazwaki yango epa na yango. Donc nasepelaki na jeu ya Bobo makasi. Et puis na lelo boye, naye komona bajeu kitoko ya Ada Ilunga, naye komona bajeu ya kitoko ya Barais oyo mpe aavouaka na bato nyonso, ça ne lui retranche rien que Junior Lusaoul aza modèle. Je l'ai vu à la télé, il m'a donné du courage pour que naya. Donc je suis fier d'avoir été quelqu'un qui a eu à influencer sa génération. Donc même si je n'ai pas de millions, mais je suis fier. Donc je suis fier na oyo nasalaki, na oyo nazosala, et puis bato basepelaka nango, ça m'encourage. Et puis na nde nazongeli su na volonté makasi boye. Donc nayebi. Na bana ozomona bato babimika, bajeune babimi lelo, so otelo te oyo ozalaki Junior, ata trop deux personnes peut-être banani? Ah non, oyebi Herman aute aza nano na Kine, toyete ozala na ye, tokutani na tournage moko ya Ada Imadi, abisi baacteur: Mais non, achetez du whisky pour mon grand, ye aza modèle na biso, bato tomonaka. Je me souviens, DJ Abdul, ntango DJ Abdul abandaki kosala théâtre epa ya Ngadiadia, il était fan de moi. Ozomona, il était fan de moi avant même kazala DJ Abdul oyo ya kotala, ya koscratcher à la télé et tout. Il était scratcher, il était DJ dans des boîtes, mais il passait pas encore trop à la télé. Ayaka kota groupe ya Ngadiadia, je l'ai rencontré. Nga na souvenir moko, une fois nakutana na ye la Victoire, il m'a appelé, il m'a dit: «Non, je suis fan de toi et tout et tout et tout, je suis fier de ça.» Surtout putain, il me dit: «Mon jumeau, comment tu vas?» Je suis tranquille avec lui. Il y a encore qui, il y a Junior Kombuzo, il y a groupe Sinark qui a dans ma début, quand il a commencé, il m'encourageait beaucoup. Il me disait que non, je veux être comme toi, je veux faire comme toi, comment tu fais? Il me demandait aussi des conseils. Il y a aussi na début ya Hans Luzolo, hein, c'était mon ami. Ntango aye okota groupe ya président Tokeba na Caleb, parce que nga mpe ntango natikaka na nga bambuta masebe, tout ça, navandaka, mais lokwa tozalaki babalabala, nga azalaki période wana na yambi, président Caleb azalaki ovanda na Vemba. Na groupe ntango ebandaka banini banini, nabandaka mpe koya, parce que Bob Kabesa oyo ajouaka Johnny na groupe ya Sinark aza camarade na nga. Toprésenta na ye classe moko, tozwa diplôme na commercial année moko na 2001. Donc baanse toyebana na bango, bamwa molopo, on mangeait ensemble chez nous à la maison. So baye tournage mosusu, toye chez nous, tovandi et tout. Namonaki comment ils sont venus. Donc lelo oyo boye kuna na France, oyo kuna na États-Unis, ça m'encourage. Je n'ai aucune haine, je n'ai pas de rancune na moto oyo Nzambe a élevé, parce que Nzambe moto aélevaka bato. Soki okomi contre moto oyo Nzambe a élevé, omoni te korencontre Nzambe na chemin na yo, ezala malheureux mpona yo. Ezala malheureux mpona yo. Junior, ya des gens, bato baloba, bato mingi selo bamiomi nde ezolekaka na mokili. Junior, ta maman oyo akufa na souci na yo, c'est vrai? Pardon? Mama na yo akufa na souci na yo. Eloko mochoka, likambo osala, peut-être Junior azoyoka te. Junior trop komonisa basi mpasi, Junior kobota aboti kote, aboti kuna, Junior komela badiamba elekaki choquer ntina. Me eza parmi biloko oyo ebayisaka na théâtre. MDR, vraiment mort de rire. Maman na nga aza moto asoutenanga makasi, elimo die mpe ya son âme esika azali. Vraiment, Nzambe apambola ye, parce que ce que je suis, c'était elle s'est vraiment battue pour moi. Aredressaki nga. Bango balingai nasala commercial, nasalaki yango mpe na bahumanité, mais besoin na nga ezalaki na art banda kala, parce que lokwa na dessinaka, nalingi couleur trop. Na nga nakende Académie de Beaux-Arts, bango baboyaka. Nayebisi ye: «Mama, nga so nde nazwi diplôme, botindi nga na campus, naolia mbongo minerval na intendance, nakóma nango kuna te, parce que naobanga campus, bana mayele plus que nga baleki trop. Mieux vaut nasala art, mpo eza eloko mo nalingaka banda kala.» Ma mère m'a soutenu pendant que na bando osala batransport, nayokende barépétition batout, elle m'avait soutenu. Elle a aussi vu la pluie et le bon temps de son fils. Soutien na nga Junior na babénéfice oyo mosala oyo epesi nga, oyo epesa nga, aviva yango, ayoka joie na yango. Donc esika aza, je pense que asouhaitela nga kaka de bonnes choses. Donc nayebi ke nyonso ezalaka bien ndenge ayebisaka nga ke nyonso ezala bien, okosala boye, okosala boye, okosala boye, yaya, okosala boye, okosala boye. Donc mama na nga atikala kozala nganga na nga te. Ma mère priait beaucoup, asambelaka trop, aza kosambela trop, et puis on priait ensemble en famille, vraiment. Donc te bato mosusu ndenge olobi wana, baloba que depuis mama na biso akufaka, c'est vrai, découragea mpe ngai quoi, parce que nakoyebana oyo oyebani, mais tu as perdu quelqu'un de cher, peut-être basoutien bato mosusu omoni yango te. Nabi, mais naosala makambo oyo, hein? Nasalaka yango, bato basepela ebele, mais na perdre être mon cher boye, namoni soutien vraiment te ya bato. Eswaki nga, namoni lokola naosala mosala punda. Eza parmi babiloko esalaki que non, namoni inutile de continuer. Je pensais peut-être que oui. Donc koperdre motu moko ya cher bongo et puis se sentir délaissé. Moto akipe yo te. Namoni vraiment nango na raisonna toujours. Maman Billy Vumuka ya ONG BBV na Londres qui m'avait beaucoup soutenu na bamoment wana. Donc esalanga mpasi. Namona ye vraiment que mpona motu moko mpe de nature na motema mokuse, nazala soki eloko mosusu nasepeli nango te, namoni ke so nalobi, naloba mabe, to so nalobi, bozwanga mabe. Mieux vaut naloba te, nalamba kaka, namelaka silence, mais nanyongi na kati na ngai. Esalaka que donc que na sens wana nde que mama aza te et tout, esalinga mpasi. Bato bamisusu mpe baignore yango. Loko akufaki le 31 mars, lobi nango le 31, comment, le 1er avril, tu informes les gens, bato mosusu bakokanisa yango eza blague, eza poisson d'avril, or ezalaki vérité. Mais je ne condamne pas aussi les autres pour la manque d'assistance na bango et tout. Ce qui est passé est passé. Le chien aboie, la caravane passe, la vie continue, ainsi va la vie. C'est voir, napesi merci aussi na bato tu bazolanda bavérité na biso oyo sur Junior azoloba. Junior, awa tobindaka moke, koshite mwa moke. Oyesa biso, na monde artistique, banani oyo bashuka yo, Junior, to bami mosusu, to motu moko ozala ni tant que frère, ami, président, yaya, leki, to bagroupe oyo participa ebele, bénéfice nini yo bénéficiaire, to banao na choc, nani na choc na monde artistique? Bon, merci beaucoup, Lekechou. Je pense que ndenge nalandaki na émission moko oyambaka mama Fatou, alobaki que eza tribunal te. Koexcuse nga, c'est vraiment difficile mpona nga. Bato mosusu mpe bashoka ngai, nayoka na bato, naza na vérification pure pureté pour me dire que na certitude que c'est vraiment eutaki na monoko na ye, parce que mokili ezalaka na balezondi. Bato mosusu barapportaka bainformation, badéforme yango, ozomona. Donc je peux pas condamner les autres. Je suis pas aussi venu pour citer les noms des autres, sinon ekokasser harmonie. Il y a de ceux qui m'ont aussi fait peut-être du mal dans le passé. Natuna mpe bango te, peut-être bazalaki na bango na problème te. Je ne veux pas réveiller des guerres, je veux plutôt na ndenge nazongeli boye, nazala na problème na motu te, pour que motu nyonso aza na besoin na nga aintéresse nga na likambo na ye, to nga mpe nazala na facilité ya kointéresse bango na makambo na nga, soit dans ma télévision, soit lobi on va suivre vos pas, avoir nos chaînes, pour que bato basoutenir biso d'une manière ou d'une autre. Ozomona, je veux vraiment la paix avec tout le monde. Donc je n'aimerais pas citer le nom des gens, mais c'est vrai que na bamilieu na biso, bolingo vraiment ezalaka te. Il y a des gens oyo so peut-être amoni que aye place wana, akende azwa mwa 1000, mwa 2000, moto wana yebisi que non, ah mais Junior mpe nasepelaka na ye, okoyani awa te, ye te, ye boye, ye boye, a inventé, a créé des histoires sur toi, peut-être mpona jalousie, mpona kolinga te ke yo mpe obénéficie na eloko moko boye wana. Ata na milieu ya théâtre te, na mokili oyo tozovivre, le cœur de l'homme est mauvais, bato baza kaka ya ndenge na ndenge. Donc ceux qui m'ont fait du mal, oyo bango moko bayebi que baloba n'importe quoi na nkombo na nga, baloba n'importe quoi derrière mon dos, mais bayeba kaka que ndenge balobaka que si tout le monde savait ce que tout le monde dit sur tout le monde, personne ne parlerait à personne. Donc toza na besoin ya unité. Ezala bandeko ya bomoko, ezala bandeko na biso baza na poto, baartiste comédien oyo Nzambe apesa bango ngolu ya kokende poto liboso na biso. Je veux être en paix avec tout le monde, parce que lobi ntongo toya na poto kuna, soki toza bien te na baanse, na bala Duchesse, na baduche, na bacader, na bandeko nyonso na bo bakenda liboso, na bamama na biso, bagroupe salongo, bapapa. Kala la génération bato oyo baza na poto zuwa trop, parce que bainsite ekomi ebele oyo aboya neti mingi bajeune ya Kin, bokoboyaka bajeune baza na poto. Pourquoi? Te, soki eza bongo, eza ekozala nakotraite yango de complexe, parce que moi, je suis pas complexé des autres. Je suis quelqu'un, so omemi nga kota bapauvre, na vivre na bango à l'aise. Tu m'amènes chez les riches, je suis avec eux. Tu m'amènes chez les moyens, je suis avec eux. Je suis passe partout, 4 x 4, tout terrain. Donc nalingaka kozala même pas na problème na bato. Soki eza na acteur mo a na Kine azosala jalousie peut-être na baninga oyo bakenda, aloba na bango mabe et tout, na osengi atika, c'est pas bon. Parce que vague wana boyaki biso baza na succès. So olandi bato ntango ata oyaki ezalaki nkonda bango na nzonzi, eza problème te, oza leki mpa na bango monde olobaki. Mais oyo lelo so omoni Junior, ozomona to omoni Duce, omoni Ans, omoni La Duchesse, bato ebele ebele, vague ebele baza na Poto. Bino so botikali na Kini, komisa bino kodia ke motema be kozwa na bino te nde esali bino bokela bangi na pasi. Kozwa na biso te, c'est trop dur parce que Parce que babi na Poto nde Poto makambo te. Oui, Poto ezala makambo, on peut pas aucune seconde nako ignorer Poto, parce que tomona bavie ya bato balaki awa, bake bazalaki bien awa, mais bake ekomi encore mieux. Donc nakoki jamais en aucun cas koignorer Poto. Ngai na banda korêve Poto depuis mon enfance, donc place nanga eza na Poto. Donc ntango nakokende na Poto, place nanga eza kuna. Donc babombelanga place moko eza kuna, ezala mokanda nanga eza kuna, eza na plateau d'or, ezozelanga, ezalaka kuna. Donc je peux pas kozala contre bango, nakozala contre bango lelo, année prochaine so nga mpe na ye kuna, ale bango batikalaki bakoma contre nga, ezala bien te. Donc ezala bandeko wana Poto, totika na biso baguerre wana. Na vieux nanga Mo Santos Digira na Suisse ayebisaka nga: "Junior, des polémiques, c'est pas bien." Misala nga Junior Vango Champignon ayebisaka nga: "Junior, n'entre pas trop dans des polémiques, n'entre pas trop dans des trucs, ça te ressemble pas." Ozomona, excuse nga vraiment, Kevin, na genre oyoki bavérité nanga eza cadré. Je veux pas poka nasala buzz. Koloba mpe bien opesa buzz: "Ah, il parle bien, ah non, il est ceci, il est intelligent, il est sage, il sait où mettre le pas, il est..." Na baninga nyonso bobenganaka biso na WhatsApp? Bon, nasola plus na WhatsApp kaka na Anse Luzolo, kaka na ye. La Duchesse? La Duchesse, Mike, naza na numéro nete, tosololaka mpe rarement. Mais dernièrement, ntango Etienne Kimbukusu atindelaka nga koli, eyaki na canal ya Mike, nakutanaka na La Duchesse, nazwi koli na ngai eutaki epai Etienne Kimbukusu. Donc atako bato balukaka batiaka biso na babobo na bango na bala Duchesse na bajeune tout wana, batia biso en conflit. Conflit, ce n'est pas de ma nature. Duce? Duce, c'est mon vieux ya banda kala, ya papi Kapanga, Chabu, Chabu Kapanga wana, vieux na nga ya kala, motu esalaka. C'est vrai kazalaka shosho, alingaka bajeu mingi te mpo ya tatulaka mwa brutalité na ye wana. Wana vieux na ngai, na mesana na ye bongo, je l'aime bien, donc je n'ai aucun problème avec ye. Donc ya papi ayebi quoi. Voilà, ya papi ayebi. Junior, toza na question moko totuna na suka oyo esangaka oui ou non, ezala bien. Junior, oza na bato moko mwa tuna ngai natuna Junior ebi la fille Géraldine Sweka? Oui, nayebi. Cousine, ndeko, masa to nani? Talaka. C'était une amie à moi. Une amie, tocomprend te. Ya les amis, toyebi te, toyebi ke Duma aza aza ami na yo, Meta mpe aza ami na yo. Bon, omoni, Kevin, omoni Géraldine Swika, c'est aza fille moko oyo na badébut na ngai, eza parmi de premières personnes oyo nakutana na bango ya motema malamu ya Poto, oyo ke asepelaka na Junior, asoutenaka Junior financièrement d'une manière ou d'une autre. Asepelaka no na sens relation nini yo ozala na Géraldine Swika? Bon, GG, lelo aza na baengagement na ye, nakoki peut-être ko créer des problèmes na kati ya foyer na ye te. Mais c'est vrai que on avait des relations, c'était, hein, donc, Donc quoi? C'était mon ex, oui. C'était mon ex, ouais. Oyo. Ochoka ye trop na vie? Nachoka ye trop na vie? Non, nachoka ye trop na vie te. Mosusu mpona Junior, mpona Junior, mais Junior motu ezalaki pose te, kosala baprojet tout kutu boya ti bokende bapoto na Junior. Non, non. Omoni, pardon Kevin, excuse-moi, nabimaka fautif na makambo nyonso. Ngai nabimaka fautif, ata soki mpe mabe ekokaki kozala kote na ye, eyebana te, mais Junior kaka nde moto akobima mabe. Donc mabe na ye, ngai nakoloba yango te. Mabe ya moto oyo olingaki to olingaka to olinga kolinga, balobaka yango na miso ya bato te. Donc oyo ya, parce que nul n'est parfait, badéfaut oyo peut-être ye akokaki kozala nango, je garde ça. Elle continue sa vie, elle a son foyer, maman na Kevin, maman na peut-être d'autres enfants qui se sont ajoutés, je sais pas comment, combien. Je n'ai plus contact na ye, mais du moins nakoloba mabe na ye te, parce que on a passé de bons moments ensemble. Donc elle m'a beaucoup soutenu, nakobosana ye jamais, beaucoup soutenu. Soki natangi ye, nazalaki na ami na nga mosusu, abala mpe aza na Canada, Monique Malu. Lelo aza na mobali na ye, je crois papa Ilunga, baza bien et tout. C'est une dame qui m'avait aussi beaucoup soutenu, mais je ne pouvais pas m'engager dans des relations oyo ekocréer nga des problèmes na poto. Ozomona Kevin, kolingana na mwasi ya poto, c'est bien beau quand on te soutient, tu as de l'argent et tout, c'est bien. Mais soki ezali que nakozala na relation moko, mwasi peut-être adivorça na mobali, mais baza na mobali encore relation, hein, peut-être l'État ayebi te ke badivorça, mais bango bavivaka. Alors nga place nini nayo akota na kati ya foyer ya bato bongo? Ozomona, peut-être na vivre na mwasi moko aza nano na mwana, aza moke, ya motu moko bazalaka na ye, et puis motu wana aza na influence peut-être na baniveau ya Europe. Alors lelo Junior akoya na Europe, ayebi bilongi ya bato nyonso te. Bacubanga mbeli na mokongo, bacubanga beli na motema to na libumu, moteke na okufa liwa lokwa ya soso. Na baso nyonso, nakotanga bakomo mosusu te parce que makambo eza, me tosuka wana. So na baso nyonso yo shoka, oyo mpe baprière na bango esalema. Nga bashokanga te. Bana baso nyonso yo shoka, baprière na bango esalema, Junior mame kosimbaka te. Yango lelo, parmi bato wana, okoyebisa bango nini mpe message nini kolasela bafille oyo shoka, mpe na basi mosusu oyo lelo obima irresponsable? Excuse nga, na basi mosusu obota na bango, oyo peut-être ozwaka ta, nayebi te, peut-être po tozanga mboka ya bana na po toza na kombele bana. Naza na bajument mibale, baza bien encadré par ya tantine na biso moko, baza bien. Oyo shoka ye makasi? Kochoquer ndeti olobi, naloba na motu oyo na shoka? Te, na oyo shoka ye tantine bajument. Te, naza parfait te Kevin, hein? Mais naza mutu. Omoni, quand même, il faut tolingana, to se respectaka, hein, mutuellement. C'est pas parce que je suis en Afrique que même si tu fais des histoires oyo eza bien te, excusez-moi, naloba te. Mais okoli, peut-être bomwana ozosala bongo. Mais beaucoup de choses mpe eza, c'est normal, eza mpe âge, l'embarras du choix, beaucoup de choses. Mais nalinga toujours que nazala en bon terme na bato nyonso wana oyo basoutenanga, oyo peut-être tosololaka te. Ozomona, tosololaka te, tobenganaka te, mais de loin, so baolanda émission oyo, quel que soit baengagement, quel que soit bavie na bango, ndenge bazocontinue, soki nga vraiment nasalaki bango mabe, nasengi bango pardon, ata kutu baza na kati ya bamakambo na bango mosusu. Mpo moni basi bazala mpe na bamaloba na bango moko boye, ye kosala boye, yako nini boye te. En tout cas, bo excuse nga, bofungolela nga mitema, bato nyonso bofungolela nga mitema, botikela nga nzela polele, mpo nde nazoya boye eza te mpo nakata nazonga esu nsima. Nde naye boye eza mpo vitesse oyo nazoya nango eza mpo bakanga nga foto, batala, mpo lobi baokamwa, et puis batuna te esika baokende na mbunda, mpo ntango ekobeta bakoyoka nsango. Donc Nzambe aza na contrôle ya makambo tu, makambo tu nga te naa na contrôle nango, eza Nzambe. Donc l'histoire de ma vie va complètement changer et elle change déjà. Ozomona, donc bakombo esili ya batantine. Merci na yo Junior, tosepeli na yo, bavérité nde lobi. Na question so suki eza lelo, omoni bato ya poto, bato ya poto, bacomédien basali clip oyo babengi mo Emono Vivant. Oyo ezali mpe eza na gaz makasi. Mosusu ka mosusu awa basala lisusu bomoko oyo epesi conflit mpe epesi problème na baartiste ebele ya Kin. Sikoyo bokokende wapi? Bokotya makambo wana no wapi? Non, polémique eza na ntina te. Likanisi bandeko baza nango ya poto eza bien, parce que mwa bapossibilité oyo mpe bakoki kozala nango ekozala très important ntango baninga bakokwela likama. Peut-être ozomona biso awa, c'est pas kozala na problème, mais esengi bacotisation ya mike mike ebele na bato mosusu baza libanda, baza na avantage, ozwa déjà salaire moko ya plus de 1000 euros, plus de boye boye boye, pour soutenir na likambo moko 400, 500 dollars, voire même plus, ezala quand même petit problème. Donc nalinga tozala na bango bien, bandeko ya bomoko, boza ida bien. Bomoko baza na Kini. Bomoko awa, tozala mpe kaka bomoko, sens wana, étymologie ya terme wana, c'est bon. Et donc bomoko, l'unité fait la force, donc l'union fait la force. Et bato baza libanda, aimons-nous vivants. Nous devons nous aimer lorsque nous sommes encore, pendant que nous sommes encore vivants. C'est très important, parce que eza te moto lobi aza te, bokomoloba malamu na ye quand il est encore vivant. Le temps, le moment opportun yango oyo mpona kolingana, kose soutenir. Donc c'est ça. Merci na bino tu bolandi bavérité na biso oyo ndeko na biso Junior oyo abete biso ndenge mbala nsima. Tokoka todécouvrir ma kati ya Junior, tokosola ne susu kati mpo ezala bien, apesa éclairci biso kaka bavérité. Nayebi ke bato oyo tunenge oleseli, nayebi na bajunior oyebi tuna tuna peut-être makambo oyo as'excuse na bafille tout oyo ya choka na vie. Bao mpe bashokanga, nalimbisa bango. J'ai commencé une nouvelle vie, je suis devenu une nouvelle créature. Otika diamba, omela diamba? Olobi? Diamba. Diamba? Non, namela diamba te. Ah, ok, bato oyo bakatino amelaka diamba bakosela makambo. Bakosanga bango makasi. Batali baseki. Merci, esalinga bien komona lisusu bacourage. Déjà nayebi ke déjà kozonga na ebele bazosepela pe te, baleki ebele bazosepela pe te, kozonga na ebele bayebi bazosepela te, parce que abi aye lisusu kotia biso mal à l'aise. Ah, mais ba bonne chance. Déjà nayebi ke bafilm ebele tokosala. Ah, déjà nakosola na équipe mobimba ya Leke TV officiel, ozala parmi bato oyo bakozala bakozangaka lisusu te na bafilm na biso ya Leke TV, parce que Junior, c'est mon frère, ndeko na nga lemba. Très longtemps. Nasala bathéâtre, nazozala, azolanda, azosala boye. Déjà Nzambe mosusu osala, Nzambe nde ayebi lobi na biso. Ya importe yango wana, vraiment ba bonne chance. Merci, Kevin. Banzela ezala ya kofungama, yango ezala ya bien, ekosimba, parce que Junior azali moto baprincipal na bafilm, mais bolinga botriquer triquer ye. Mais film nini oyo etombola Junior, oyo mokili mbe eyeba Junior? Film nini misala mpenza? Mais ndeti nakokosa te, bato ebele bayebisanga makambo ya mwana koko, bayebisanga makambo ya liputa, bafilm ebele, plus bafilm oyo na joie principal. Mais omoni ngai, Kevin, ata otyenga principal te, ata olingi ofinda nga ke non, otyanga ata camarade ya motu, nakana ata na kikamarade ya motu wana, lokola nayebi kojouer mpe nazalaka conscient na makambo naosala, naomonana kaka okokunda nga te, okozipa nga te, ozo comprendre. Donc nasalaka effort na mi démarquer na jeu ya motu tosala na ye. Donc ata otyenga sentinelle, y a pas de petit rôle. Ata opesi nga rôle moko, olobi mpena ke rôle oyo vraiment ekosilisa, ozwa ata chéri moko te, mais ndenge na connaissance na nga naza nango, naosala yango ka de telle sorte que bato basentir kaka te bokeseni ezali. Voilà, bokeseni ezali. Merci na bino tokolinga Kevin Epanda Lekechu, bosepelaki bacomédien nyonso bazoya mpe na mois de décembre. Toza a tozela bino boye osala baémission sur bavérité mpe bakati na bino, parce que tokosalaka toujours mosala. Tosali lelo émission lelo, pas polémique edéranger bino te. Oyo emoni eswa ye a wana moto etali bino. Tokosala, tokobenga Lekechu, toza na posa ya modero makambo oyo Mimi Kabongo alobaki mpo ya modero. Mimi Kabongo? Ex ya modero? Mais non, ça ne se cache pas. Bazala tout le temps na ya modé, tout le temps, tout le temps, tout le temps. Mais peut-être que c'est normal que bato bakesana banzela, mais nul ne peut ignorer comment est-ce que bazalaki tout le temps partout. Tu vois Modero, tu vas aussi voir Kabongo à côté. Kakumona Kabongo ainiye abino atukemana modero te. Bon, c'est la télévision, Kevin, tu sais. Toi, tu es de la télévision. Tu sais, il y a d'autres personnes sur ton plateau comme ça, aye pour dire, il y a que le quoi na sila nanga bato bakipanga te, il faut na yaka na ba mitraillette, ba M16, ba Kalachnikov, na ba obi, na beta ezui ezui pour que esala eloko moko boye. Mais bayebani quoi. Bayebani. Okopesa conseil nini na Mimi? Kabongo, tu es ma soeur, je t'aime beaucoup, tu sais comment tu joues, hein? Bah, tout ça là, j'aime bien. Donc, po topambwama encore plus, to ignorer te bato oyo basala quelque chose mpona avancement, oyo bacontribua. Balobi le feu brûle tout haut lorsque chacun y apporte un morceau de bois. Je sais qu'il y a Modero a contribué dans ta carrière. Ezala te kaka mpona plaisir ya micro to ya télévision, faut moi minimum ya reconnaissance ezala. Vous aviez eu des relations intimes, tout le monde le sait, mais eloko tout ekoki mpo okatana, ekatani, que chacun évolue de sa manière. Donc arrête des polémiques, c'est pas bon. Ceux qui j'ai pas suivi ça, nayoki yango na monoko ya Lekeshu, mais si c'est le cas, peut-être nayebi Mimi. Mimi aza moto moko ya nzunzu, akoyeloba ne mpe likambo mosusu ya te, eza mpena bongo bongo te, mais ayebi ke te so nabeti oyo ekosala eloko moko boye. Donc nayebi Mimi, donc na banzunzu na ye akoki koignore Modero te, ayebi aza motu na ye ya kala. Merci na bino tokolinga Kevin Epana Lekechu. Na nsima kaka ozalaki bongo Junior. Nakoki te. Jonathan Dario na kozongela so yo Junior e bato to bolinga Kevin Epana Lekechu. Bozela nga déjà mois oyo tobandi, mois octobre, fin du mois, na kozala na Turquie wana pour 10 jours. Tosepesa bato tu bolingaka nga, bosepela nga bi mpe na nga vali mbala selemanga ya kolinga nga Junior. Message na bato tu bakolanda awa na chaîne na biso ya Congo Liziba TV. Congo Liziba TV, c'est notre chaîne. Congo Liziba TV, c'est la qualité qui fait la différence. Restez connectés, branchés sur Congo Liziba Télévision. Abonnez-vous massivement et puis en cascade sur cette chaîne pour suivre des très belles émissions, des très bons programmes, vos artistes de théâtre, de musique, toutes tendances confondues sur cette chaîne. N'hésitez pas de vous abonner. Abonnez-vous dès maintenant. Et puis en vitesse, hein. Dédicace. Big dédicace à Doki Tenge, Doki Tenge, maman na Toti, na France. Vrai chérie, big salutation à toi. Dalia Tumba, je te salue aussi, na France. Moi c'est Pembe. Big salutation à Francine Nzeya, hein, bah, gros bisous na yo kuna na Canada. Big salutation à Maestro Talaumbush, hein, Fiston Kafuti, na États-Unis, bato ba wayamba biso maboko polele bango wana, na ba Francine Nzeya, bato malamu bango wana, motema miel tala, Fiston Kafuti, big salutation à toi, maman Nisenda na kobosana te. Tantine Meje, grande sœur na biso na Nantes, na pesi yo mbote ebele. Merci na mobali no pe tonton Sombol, merci pour na bakoli. Grand frère na biso Raf Luzaya Dio na Londres, na pesi yo mbote. Maman Karine Mbale, maman pasteur Motema no na pesi ye mbote. Armi Malwavengi na pesi yo mbote na Paris. Ya Simon Malwavengi na molongani na ye na Paris, na pesi bino pe mbote ya trop. Joe Mac Tamu na Afrique du Sud, na pesi yo mbote. Tucson Deolo, Kude Mapaka, Isaac Mabaka, hein, Odon Kalonji, Miki Kalonji, na bosani te grand frère na nga Serge Tuzolana na Afrique du Sud na Mamiki Kabaka mwasi na ye. Famille na nga mobimba partout bozali, napesi bino bambote ebele. Maman Billy Vumuka na Londres, ONG BBV na kobosano te. Chloé Amelia la Bellissima, mwasi kitoko, napesi yo pe mbote ya trop. Napesi mbote na Nadège, hein, Nadège Nzeza na France, balobi vraiment humanitaire na UNICEF, masolo ezoleka bien, toujours faut combattre pour les droits des enfants. Mbote ebele ebele na Ornella Lumingu, olela pe libanga naozela ba code. Ornella Lumingu, libanga na yo yango wana. Papa na nga Adrisha Motomètre, oyo alobaka na nga Junior leka kuna zwa ata quelque chose. Merci Junior, merci. Merci beaucoup na ye. Donc ntango mosusu moto moko soki nabosani, en tout cas bato nyonso balimbisanga. Dorcas Mwanza. Bwata ex na moko. Naboka ex na nga moko. Napesi mbote, hein, na Monique Malu, napesi yo mbote, napesi mbote na Géraldine Swika, napesi yo mbote ya trop, hein, JJ nabosani yo te, napesi mbote na bato nyonso balinga Junior. Merci. Lusaulu, partout boza, je vous aime. Mais comment on va me contacter? Vas-y. Bon, pour contacter Junior, on peut ça ba remarque, ba suggestion na bino par rapport à passage na Lekechu. Donc n'hésitez pas de composer le +243 81 013 22 82 81 +243 81 013 22 82, c'est le seul numéro que j'ai. Tous les amis Justice, je te salue en France et tous ceux qui m'aiment, donc écrivez-moi. Maman Elia Goma de Brazzaville, je t'oublie pas. Je vous aime, je vous kiffe. Sona lobelo komoka mabe, bokomelanga, bo excusenga, parce que une œuvre humaine n'est jamais parfaite. Donc la bouche qui parle trop, c'est la bouche qui pèche, mais j'ai fait un effort de ne pas pêcher aujourd'hui na liziba ya Kevin Leketchou. Merci. E na nsima tobi na nsima tozali bongo Jonathan Dario, napesi bango bisika ozali, oyo apesaka nga, asalaka nga, akomisaka nga elengi. Jonathan Dario amelaka nsango moko. Merci na bino tobolinga Kevin Lepanda Leketchou, osepelaka na ngai. Babi ba bonne chance mpe na Fredi Soki ya bafredi, tokotelaka longo de 11 oyo ekozala sombele suka likambo. Merci na yo mpe Junior, nayebi ke eza ya liboso te, tokomona nayebi ke bato kosenga nasala nao kati. Tokotala mpe semaine prochaine, totaka plan d'etat na yo, tosala sukati, tokoyeba sikoyo vie ya Junior, vie privée ya Junior, ndenge okola, ndenge obanda, ndenge keke ti badéfis nini omona na famille wana ezalaka plus na kati, atekete baka bavérité mwa mike mike mpo bato bacomprendre. E babi Titi Cibola ya Oli Mosheni, balobi Gasino Mangala Montréal, babi Aisha Okoko, na biso bango bisika ozali, onani mbala nsima. Bisous, bye. Kabongo Kasongo, bye. Check. Nakozombola kombo ya Kolo ye. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Ye na ndako na ngai ye ah, babikisa ngai biloko nyonso. Kombo Yesu ezanga te. Kombo Yesu ezanga te. Na midi na pokwa ezanga te. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.